Batata, ba maman, bandeko, ya mboka na biso. Lelo to bandi, campagne électorale pour na maponami, o ezali koya pour na mokolo ya tukumi bale na misato, na sengi na bino nyoso tu, batata, ba maman, bandeko, bozala sima na Martin Fayulu. Martin Fayulu, ezali ndeko na biso, opposition mobimba, konina na biso koma, pour na maponami, oya mokolo ya tukumi bale na misato. Na sengi na bino nyoso tu, bozala sima na ye, Boye bi ke to boye machine a voté, ezali machine a triché, nasi na lobele bino, to boye pe ba liste, ba liste o ya lukuta, ba liste o ya elektoral o yo seni a boti po na kokosa biso, to lingi ma ponami salama na ba bulletin de vote o ya papier. Kasi loko to sengi na bandeko nyoso tu, na mboka na biso, boza la sima na Martin Fayulu, yende azali kandida na biso, kandida koma ya opposition. Na toni bino kotonda lisusu, Menazo singa na bino eloko moko toza la bomoko pona ko bongola lobby régime o ezali koya o ezali wana pe tolingi sikoyo Congo ezala Congo ya sika ya malamu pona bandeko na biso nyoso tu ya Congo le susu merci mingi na tondi mino kotonda ba mama ba baba tuna milomba sisi wote mukuye ku Congo ya candidat wetu numero 4 Martin Fayulu parce que mukini yetu inalabika kabisa Mukini yetu ifo ende kumbele. Mateso yanapita pendant 20 ans. Ile tunamilomba ni ya kusema tukamvote shibote Martin Fayulu. Me tunakatala ile machine a triche, machine ya bongo. Ile taiba mavoa, ni mavoa elektroniki. Ifo kuikatala kabisa. Na ile ingine tunamilomba ni ya kusema ile fiche korompi, ile fiche ya bongo. Tunalomba mabiltan a papie mvote pa papie ya kusema Ule tunamiletea, juu tutengeneze mukini pamoja na nduku yangu Jean-Pierre Bemba. Eko hapa shibu wote tuko kumukongo enu, tuko kumukongo wa population. Muli tuambiaga tuchakule kandida kome, turichakula kandida kome. Muyu asema, kule tuko nenda ni kubintu bizuri, me, mashine ya triche, tunabikatala. Na ile tunalomba, ni ya kusema kumukongo wa Martin Fayulu, juu mukini yetu ende kumbele, aksanti Mungu wa milinde.